Mutuana ayemba kazembo ya bolingo. Ayoka kango depuis bomwana. Eloko wana ekotisi bango na monde. Maintenant mikolo ya linko yo kango te. Biso to slik parce que ajeng longo na monde na biso. Monde na bino nini? Zembo wana esali nini? Alobi depuis bomwana baniko yo kango zembo wana maintenant molimo wana ekotiliye wasala kindumba. So denga za wana abaniko menevia kindumba nanzela ya music yozo yokango ozo yebateke ezana impact oh denga ozo yoka molimo wana derrière ezokota mwana muke me abanivia kindumba nanzela ya nini loba music spirituel music spirituel olingi oyeba maintenant quel rapport na musique ozo yoka na impact na yango na vie na yo.